Inabana mboka boza branché connecté na www.congodialogue.com. Wabino Joseph Bolo à l'international na yesna ba petit écran. Merci na batanso bo pesi biso. En fait etoyé noki noki na katia base to luki presque ba onyo soza na occupation mususu mais du moins ba leader to ba kambi ba initiateur ya combat to za na bango awa. Balinga ki bale kapé na micro Joseph Bolo wa. Lolenge moka ba mbuna nzambe ya katia ville awa ya Cape Town na kombo ya le prophète Prosper. Alinga yipa le kapwa pe sa message o ntamba talisiye comme to yebi to tu ko perdre un peu to tu ko connaître ba succession ya baliwa entre autres ba serviteurs de Dieu ba yembi ebele bana na biso ming ba kufi boyebi ba mort tragique o e frappé biso so bozana ba image na ngote bo kenekana na Congo dialogue nde bo komona succession ya baliwa na to sanga te ko difficile bino mais loge pesi mo pas ces actes que bande ko na biso ba résistant ba combattant ba zala ki un peu choqué na lisakoli oyo prophète Prosper apesi na liko monopoliser malobaté biso toza na kati ya milieu du village ko pesa pe ba expression ya batu ba réaction ya batu ba lobi bolo atini pe to salo droit de réponse par rapport ya lisakoli oyo nde kona biso mwana mboka le pasteur le prophète Prosper apesi biso nazana mwana mboka Air Force nazana kulutu na biso pe katakata et puis nde kona biso awa na kopesa bango maloba par rapport à l'isakoli o nzamba talisi prophète Prosper bango balobinini yali bosona boyemela mundeko Air Force. Merci beaucoup ndeko journaliste biso toza awa toyepo na makambu prophète alobaki en tout cas ezokisi biso na mitema donc to sepeli nango te yango toye to expliquer opinion makambu nini oyo prophète akoye koloba na oyo akoye koloba te. Ouais, merci. Voilà, merci beaucoup. Peme nangai na za pena ndeko se présenter et pape ça kombone. Yeah, merci ndeko nangai. Journaliste nga botamba. Ya eza pasi mingi. Soki batu a mokili bakani zokanisa ke ba kombata ba yebinzambe te ba kombata ba sambela rate eza pasi. Vraiment prophétie wana tozuyango kaka ndenge ya lobaki te. Mais toujours on a un angle belé et ça ne se passe pas. Mais tu reçois l'ango. Merci. Merci Ndeko Botamba. Na souk awa toza na kulutu na biso. Onke na biso, papa katakata. Merci pour Nathan Ayo. Boni. Merci Ndeko. Nazaline sengo mingi ko komona yo. Puis Nazaline sengo mingi pour na kopé sa droit de repose na prophète Prosper na ouyu yalingi. Ce qui est autorisé, biso peut permettre biso. Tu as le droit de réponse, peut te couper ça yango. Merci. Merci beaucoup. En fait, Oeza Media, tu as toujours na quatre et milliers villages pour na cause ba vignes tout. Ceci na biso espace dialogue, émission na biso Oeza biska réflexion na connaissance écoute anaka. Hello, tu singa kaka, peut te sib sara ba inviter nyo so te vitande ko finga ba insulte na banani. Mais ce qui opinion mo gelobami, réaction mo salami, to action mo salami boza na droit ko réagir. Kozong sa peut-être ni de konanzela to mutu nanzela to organisation moko nanzela waneza mission na biso na kopesa bino micro eloko nini suibi no na kati ya prophétie wana parce que soko landi prophétie malamu to ko play ngo le sous na kati ya interview oyo c'est comme si prophète atangi kombo ya katakata te atangi komba Air Force atangi komba botamba atangi komba papi sukamite alobi ba combattant lokola corps moral ensemble ba ngonde. Bon, a utiliser qui mot ba insurcosi ndenge nzamba ebisaki. Nena ebite bino par rapport ya message wana eloni bokoy koloba. Et puis ba mesure nini bokoy kozwa pour tout le kende liboso de façon communauté tous à l'ensemble, tout belo ni tore ko sala. Papa Air Force na pesio maloba. Ce qui attend moi 2-3 minutes à kolobe zali, comme ça l'équipe migre pas ndeko botamba et puis peut-être kulutu na psako ko silisi. Merci papa journaliste. Bana loba kake. Tang tomona ngata na ba église tang nzambe a laksara mutu vision alaksi tang nzamba laksara pasteur vision jamais pasteur alobara vision wana na miso ba tunyoso pasteur alukara mutu wana abenge na ndenga kulisi ke yakato makamuna o nzamba laksinge zabo gaf ya pasteur asali yango wana pasteur azana numero ya ba bundeli nyoso ya ba combattant presque nyoso o bazara na Cape Town. Pour la nimité à Bengaki, à ta combattant Moko, mi balé, à Ebisabango, talent Zambalak Singaboué, talent Zambalak Singaboué, Zambalak Singaboué, à Saliangote, à Keiko exposé, bas combattant,
na réseaux sociaux wana za exposition a exposé biso yango biso to mona kyango en tout cas eza bien te biloko o ya lobby wana donc eza mabe awa na mboka o ndenge tozo vanda combattant azali mutu azo bunda pona intérêt na ye mokote combattant azo bunda pona ya biso na bana na biso o bazo botama poto tozo bunda pona mabele na biso tozo bunda pona ba intérêt na biso te biso toza dans génération moko toza déjà sacrifié alors ndenge toza sacrifié il faut kozala na moi langage ya bien ya koloba oye ko kitsa baninga nyoso mitema iloko pasteur alobaki prophète alobaki to sepel nango ata mukete particulièrement nga na sepel nango ata mukete yango boyoka ki na senga numéro prophète na bani koloba makambu oyo il fallait na loba na sino pesa ndeko mususu un micro akwa koloba après to baxa souci. Merci ndeko Air Force. Merci papa journaliste pour na ndengo ndimi ko sola na biso to meka muke ko expliquer opinion que combattant azali voyouté combattant azali mutu ya désordre tendeke ba musuba kanisaka combattant parmi ba combattants ezana ba chrétiens bazana kati parmi ba combattants ezana ba juristes bazana kati ba économistes bazana kati ba militaires bazana kati nyonso ne salike bato bazali na souci to bazali na souci ya mboka na bango makasi po soki to lobi lelo ke bazolo ba biso to pekisa musique yebeta mate même musique ya nzambe bazo pekisa ngo te loi ezalaki ke musique ebeta mananu te mitakoki kouta jamais libanda obeta musique bisika biso tozali musique obeta makawa eza bato bavanda kawa po tozana bango toyebi etat d'âme na bango toyebi bango nenge ba evraka pona nzambe na sur place awa ba bazo uta musika toyebi ba position na bango te ba omemela biso besprit musu ya mabe to ba na mission na bango mususu ba memi to ba kosala eloko moko mabe place biso tozali yango peut-être to empêchaka bango bato libanda ba beta musique te maintenant to kenda na église moko te to lobi ke non lelo boko louete lelo adoration ezate boku misanzambe te botika la kande ngona jamais combattre sa sale lo kongo ok même na poto okuta ba église la plein ba yembela nzambe ba kumisa nzambe ok partout même na Congo même awa na Afrique du Sud bisika tozali ba kumisa nzambe oya lobi ke prophète oya lobi ke ba tozo kufa po nzambe bazo frapper peuple congolais po ba combattre ba boyi musique beta ba combattre ba boyi ba lu nzambe aza prophète ya lokuta abani na kokosa na liboso place wana. Pour chaque dimanche, tout le monde aura même, tout le monde aura même, tout le monde aura un problème à Ebembe. Tout le monde aura l'élande, tout le monde aura exposé le corps à l'église, tout le monde aura un problème. Nous avons une prière, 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 nous avons une prière. Tout le monde aura un espace, tout le monde aura l'élande, tout le monde aura un problème, tout le monde aura un problème, tout le to kosala meto forsa l'église moko te lelo boko sambela te lelo boko yembela nzambe te po biso to sala ba makamu na biso to tika kosala ngo te za lokuta et puis bible lobi tout ce qui est révélé condamné tango eloko ye pasteur ya moni ndengwana eloko ni ya ko ye kosala eloko ya ko ye kosala ce que za message uite pa nzambe to po to ebi prophétie ya lokuta ezali ya solo pe ezali. Musweza pona ko intimider batu, musweza pona kokosa batu kosa ba business ba ngoba osala ya mbongo, musupeza zo wute pa nzambe. Toboyi prophétie mokote. Metango zu prophétie, sokeza solo. Kutana biso ba combattant, solo na biso. Ke o exposango na net, to exposango na ba network o bimisango na ba réseaux sociaux ki batu ba mona, batu ba yoka, e community o provoquer bitumba moko boye na monde mususu contre ba combattant. Alors to sepe na ngote to sepe na ngo ata mukete bolongola makansi na bino combattants za zobate combattants za muta ya désordre te combattants za mutu oyo abebisaka makambute aboya makambatu asambela te ngamona vandia na za chantre na yemba na yemba na l'église
Tous les bata désordre était. Tous les bipe nzambe, tous les bilaga nzambe, nzambe balaga moko. Cause na biso zaga moko, y habitu mla biso zalaga. Tous na posa à Congo zala libre net bamboka msusu. Tous na posa à Congo zala nde tova en Afrique d'ici da, ndenge ba sud africain bazako jouir na bozuya mboka na bango, ndenge pe congolais jouir na bozuya mboka na ye. Tous na posa te que Congo tikala ya ba batu moko bo klika batu moko bo bango kaka ba vandaka. Net na minute yo ebisanga ke batu ba banda ko beta ba concert. Au moment où na beni ba continue bo ma batu tilelo. Au moment où kaka batu wana oyo bakangaki peuple en otage pendant 18 ans. Ba bandai na Mobutu, ba yena Kabila pendant 18 ans. Batu wana bazakaka. Et puis bazo bina ba osa ba feti na mangamo bango mabe ba sala ka biso to continuer ko accepter biloko wala jamais. Toi na posa Congo za libérer na toute forme. Et za na libérer na totalité nyonso. Ba territoire tous à libérer, peuple à la libre. Ou avant d'aller na Beni, ou avant d'aller na Fizi, ou avant d'aller na Bakongo, ou avant d'aller wapi na Manyema, Kivu, Mututu, na Kasai, Mututu à la libre, à sa musala linkosa na mboka ne Congo, ndenge to mona ba mboka mswe zo tambula. Vraiment na sepeli, merci ndeko. Katakata pas za makamba ko loba ko yipsa bino. Merci Sandro Bouddha. Je suis un combattant. Que Moussa Nanzambi appelle sa prophétie à l'Okuta. Prophétie à l'Okuta, n'a pas de nini. Parce que l'idée est que nous avons un papi qui est comment nous avons fait belé, toi approcher Moussa Nanzambi quelque part, pour que nous bango, que ça la culte moko et qui est un pasteur pour que nous avons un bon Congo. Ngai katakata, mutu na approcher qui. Prophète prospère. Peto sololi na ye. N'explique ye, pe an dimi, alobi, akobenga pasteur bienveni, ou azali mokonzi, yaba pasteur. A ma grande surprise, na mwana prophète, alobi, après sa prophétie, ke nzambe a lakisi ye. Ezali ma wapi passe. Soko tali la majorité, yaba du mingi, liwa, izo komi la bango, batika la kokomate pe kuzalata na groupe ba combattante ba combattant bazako assister pe bako participer tak bazali ba congolais comme tout autre congolais bolingo ya mboka nde ba combattant bayaka ku participer bisika nyoso ezala ndeko akufi wapi me majorité ya bato bele bazo kufa wana ezali batu oyo bazala bakangami na kati ya église nde liwa eza kozwa bango mingi pona nini parce que ba prophétie ya lokuta ya boye soki prophétie eza ya lokuta nzambaza na kanda ya bato nyoso oyo bazako kosela nzambe makambo nazala droit de réponse nazako lobana prophète prophète oyebi makambo likaki na kati ya église nayo na kati ya lingomba nayo histoire bimaki ya viol yo na ndeko pasteur adjoint nayo obowilaka mwasi pasteur Tito oyo azalelo na Canada prophète que Dieu me punisse soki na kosi yo pasteur tango bokiniki na police ya Peru na minuit obengaka nani oyo ozo benga babandi lelo ba combattant obenga ngai. Mais au tout bel et pas nzambete, au tout bel et pas koloye sou masi ate, au banga koloye sou masi ate, mais au tout bel et pas nangai pasteur, prophète. So ki nan lobi ango pone na bomba ki ango, ezaki secret professionnel, mais yo moutou lugi ki ngena loba ango lelo. Na tikala kopete la moutou li solote. O loba nanganini. So ki nakosi naza na record pe naza na ba image. La caméra cachée nanga. Oloba nanga nini.
ndiko katakata na finaki kaka penaliaka ika mbanga ya pamba mwana oyo na kati etonga bowila yona pasteur yango pasteur Tito alongwa na kati eglise bobobuna na kati ya chair problème comme lingi comme na niveau ba combattant musika pasteur bienvenu m'appelé à lobby boyi bozo sili za makambo na lingomba ba pasteur ba topesa bango na maboko na bango to zwili kambo to pesi na itonga ba pasteur est-ce que combattant moko yakikuta des autres panayo combattant moko afinga yo combattant moko asala mabe panayo comment ozwa kozwa ba via ba to exposer yango lorsque vous accusez les combattants vous accusez nga directement parce que c'est moi qui ai chargé des opérations au lobby que non baya kutia ba désordre dans l'église baya kometa ba pasteur vous accusez nga directement parce que ngai mu déjà chargé opération ya okinibisika ni soana ngamu natinda kabato ngamu na lobaka bato songolo pakala vous accusez nga directement yango na zo tuna to ya criminalité na Cape Town Bopesanga, toi y a criminalité, il y a viol, il y a escroquerie par rapport y a combattant, na par rapport y a pasteur. Combien de pasteurs basa qu'on s'est retrouvé l'élo dans la prison pour na viol? Combien de pasteurs basa dans la prison l'élo pour na escroquerie? Combien de combattants basa dans la prison pour na escroquerie? Combien de combattants basa dans la prison pour na viol? Tout ça là toana banani basa va criminel liboso. Banani ba bengi kanda ya nzambe liboso. Na yango Jésus-Christ a beta ba tonga na nzambe pour être désordre l'équipe makasi na tonga ya tata na ye. Mouvement combattant eza azarte. Eza li esprit ya nzambe mute kitize esprit wana na kati ya bana mboka pour être babundela mabeli na bango. Peut-être yango mabe eza kati église na yo nzambe atindi bana na yike no bokende bo stopper désordre wana na kati ya tonga wana po wana za ndako na ngai. Prophète, bolingo nankolo. Nakanisi, ba cérémonie nyo se sa makan église na yo. Ba participa yo ba futaka au moins 1000 reines. Po bale la, e bembe place wana. Po bale la ndiko congolais place wana. Est-ce que vous avez deux combattants moko ba yiko yebi sa par force que non, il faut bale la ndiko oyo na makasi, bale la ndiko oyo na boye. Ba kufuta mbongo te. Soki combattant ou pas combattant, bato tout ba futaka na église na yo 1000 rand pour être bato baluka moyen ya kolela ndeko place wana. Siko ngana lingi mutu nyoso atala droit de réponse. Makambo nazo basokeza lokuta, droit de réponse atala mutu nyoso a contredire nga o naza koloba. Sur 400 et quelques pasteurs congolais awa na kati ya Cape Town. Nayebi vérité ya moko na moko. Nayebi eloko ni ezoleka na moko na moko. Nakanisi yo prophète ozalaka na liwaya nani Ale Moloto. Tozalaka na parade na Cape Town. Ba prophétie, ba prophète ba pesa. Nakati en plein public. Ozako se rappeler ba prophétie bo pesa kabiso. Nzamba la kisi bino ba tokata kabila ndamu. Ke nakati ya basayi na nzambe nyoso, oyo akosana na kabila, nzambe akopami na ye, akomona liwa mukulango. Na grupi na bino ba profete, kombia ba kendeki Kongo kusana na kabila. Tile lo bozo sana na kabila. Banani ba memi Kongo na malezo sana ngo lelo. Batu wa ba iglisi te. Kombia de kombata oyo ba tche desordre, epa ya batu. Oko si tinga 2-3 kombata, oyo ba kote na ndako wa mutu ba yibi mutu mbongo. Oyo si tinga 2 combattants, 3 combattants, Oyo ba viola ki songolo pakala. Soit Mike Aloba, soit Papi Soukani, soit Nga Katakata, Air Force, Pichungweni, Maître Bay, Dadi Bay Moto, O Mwana Souka, O Sandro Botamba, O combattant nyoso. Oyo, Oyebi, akende ki ko viole. Combattant nyoso, akende ki ko sala, ko zwa ba passeport abatu, ako sa yima kamba visa ya poto. Bota yon yon nombre ya ba combattant oyo bazana to ya criminalité ya escroquerie. To ya ba pasteur oyo bazana to ya escroquerie. Bizot bi ngana zana liste nango. Na yebi combien de pasteurs bazana ba problème. Église nyoso combattant akenda.
ba pasteur bino ba tobenga ba combattant ba ya vers binoté bino ba tobenga ba combattant geno ndeko tela zo yiba ba to bambongo o na zo lo boye biango église nyozo combattant ya grâce na ba combattant ndeto ya viol et diminue l'église abus sexuel et diminue l'église grâce na ba combattant ndelelo escroquerie et sinina ba église grâce na ba combattant ndelelo zo ba na kimia na kata Cape Town qui est un peu respecté, mon inga. Ozali Moussali Nanzambe. Oui, qu'on explique, on a le droit de réponse, Moutoua Kosili Gazate, tu as le droit de réponse na YouTube, n'est-ce que tu peux obtenir na YouTube. On peut savoir que non, combattant Songolo, n'est-ce que tu as le droit de l'église. Abeta nani. A qui est-ce que tu as le droit de ba combattant ba voyouté to luka esika bitumba ezalité to créa go guerre moko oyé siki ezali soki moyé ezali ke no dimanche to wiko ya église on peut abiso prophétie to zalaki na yo prophète mukulwana oyo avoke no sale émission to zalaki na yo yona ba Eric na batu na yo soki nzamba apesa ki yo prophétie na cadre ba combattant pourquoi on pesa inga prophétie wana te petango telemaki omalaki ba kombata musu ba komaki wana ba pichungwe ni bayaki ba tumuzu ba kiyo vani na mutuka nayo pourquoi pas parce que biso keno talanza bala kisinga boye pourquoi aux yeux ango tena na media na réseaux sociaux prophète likamboyo to sola kiango na ba kombata ke to luka basai na nzambe ba kosa la prière et pas ba congolais pour te liwa et comme mingi et pas ba congolais ba toujours ba sako kufa so gena communauté somalienne bango ba sako kufa mais pour menin tozo mona bibembe na bango te pour être bango et bembela la kate so ki bibembe min mbala moko na na cimetière ba nigeria ba kufaka ba corona ba ko ba kunda ka bango awate ba rapatrier ka bango na mboka na bango yango bibembe mona na kate ba tanzanie ndenge moko ba burundi ndenge moko presque nation ils ont besoin de kufa. Est-ce que vous avez besoin de kufa? Vous avez besoin de kufa dans le cimetière. Pourquoi pas battre na bango wana balobete ke non nzamba la kisi bango boye. Toluka business est-ce que business est zate? Na kanisi zogi ndi kumusa na maloba koloba to kubakisa sima. Merci. Merci à force. Merci à beaucoup. Je crois que mutuna nangeza potosili ça je crois message est passé clair. Message mon tour n'assure peut-être moi 2-3 minutes na biso toko salani na minute prophète a sa PC message je crois na ba audio mususu je crois bengi bande comme je crois Nathan ou quelque chose comme ça alobi que non bolimbisa ye quelque chose comme ça au cas où aliki na media ba bolimbisa bo salandeni to continuer ka ba droit de réponse to ezan kantimo ili bino bo salandeni parce que sengi na mutuna na tuna ki esko par rapport à profession na olobi nzamba lobini on a sengi bino bande ko ba résistant ba combattant na ba pasteur mususu na ba communauté mususu to kutana na tonga na ye samedi prochain pendant le samba proposition na to likanisyon na bomoni na mondeni pona ko bomba moto likanisiwana oyo olobiki ya pasteur bi samedi prochain to kutana na tonga na ye biso tuto za ba chrétien tolandaka esika oyo nzambe aza ya solo mais na église na ye wana emonani ke nzambe aza te azo salela nzambe te azo salela business aza businessman aza prophète te po azo créé ba désordre esika ba désordre za te donc pona ya likambo wana en tout cas ndakana bango awa nde tozo représenter bango awa ezali na place na biso moko tokutanaka oyo combattant nyoso ayebi ke place tokutanaka eza na rama tungulu biso tokolinga boye wana selon ngai prophète Prosper il faut aya na arma tungulu aya ko expliquer biso makambo wana nyoso na miso bandeko nyoso tobundaka na bango wana tokoyoka e tokoko ke na église na ete po nzamba za kuna te po soki nzamba zalaki na église wana alingaka loba babiloko oya bimisite po église wana ndenge za wana nzamba yebi yango te po makambo mabeze bele na kati wana makambo ba viol biloko ebele ya mabe ya salité o nzamba lingi te za na kati ya église wana donc tokoko tia bitambe na biso wana te tokara bitambe na biso wana soki ndeko akufi tobengi mille reine bandimi toke to le linde ko toke kundae
mais église wana to yawana en tout cas to yakate ngana kolobaka boye to za na place na biso auto kutanaka soki mutu donc soki mutu o sali eloko moko o fingi bato bazo bunda pona intérêt ya bato tout place na biso za na arma tungulu to kosenga prophète ko benga no biso na ba téléphone te ko benga pe mutu moko te po to ze belé okoka ko ya mbiso na église na yo te yaka na arma tungulu zwa rendez-vous na ba konti na biso oyo arma tungulu ubengi Christian Sita ubengi général Katakata ubengi Ngwene ubengi bandeko nyoso o bazana na bazana charge kuna na arma tungulu ba kopesa yo jour oyo okoya kuna na arma tungulu to vana to solola biso nyoso te ba eloro ni to kosala po na église na yo en tout cas sorry to yate po nzamba za kuna te nzamba za te. Merci. Vraiment, pour Nandenge, il y a le prophète Azuli Kanisia qui est au Koutanato, bon de l'église. Naé, est bon de la déjà. Le message, je vais entendre que tu as dit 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 que tu as prophétie à solo, nzamba as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit Likanisi, oyo ya kosangana ba Congolais nyonso, ba pasteur, to bonde la pona communauté na biso, biso nde ba combattant mututoza ba initiateur ya likanisi wana. Biso to bimisaka ide wana, ke to sangana, to luka ba pasteur, to benga communauté, ba ba kozala na tan la mokolo wana, ta bozana église na mino, kote msu bozo sangana, mais si jezali moko, biso nso to sambe la pona communauté congolaise, na ba vi na biso, na bandaku na biso, bana na biso, to zomu na makamboze bele, baza kwa leve bana, bazo boma bana, meme na bekol, tu uta kwa mwona dernier mawa, babo mi mwona na biso, bana bazo kweya na banzela ba train zo tuta bango, makambo bele, to zana ngo na communauté. Toko iko bonde la pona ngo, ma toko bonde la ka epa ya église ya prophète wanate, ya ko bonde la église na yebe église nyonso, et bondele et sambeli na église na bango mais likambo ya lobby ba kombata fo ya ko epesa biso prophétie wana na arma tungulu tokutana ka chaque dimanche na 15h30 tozana arma tungulu na Cape Town ayebi azaa mwana Cape Town ayebi aye dimanche akutana biso kuna asupesi biso prophétie wana malamu ndenge nzamba lobela ki ayebi sa biso ango. Bon, biso pe tozana ba question to retourner to sala nini pour la likambo wana to poser ba question. Yaza mosel na nzambe a orienter biso soki yaza mosel na nzambe solo. Kwebi ke mingi pe ba komo memba ba tumuna mwa ko bunga ko lungula ba mwa ba makanisa malamu bazana ngula mitu. Mais pour na moment oyo tozana tante to yebi ke tozana posa communauté na biso e batelama na maboko ya nzambe na biso. Alors to sengi na ye aya. Biso pe tozo bondela to négliger prophétie na été to négliger ngote to zo bondela mais aya ko pesa biso prophétie wana na originalité na ngondenge pendant nzamba pesela ki yango ezaki na ndoto to avanda ka zo bondela zui vision to zaki nini mutaela ke message to zaki nini aya ko expliquer biso ngona wa matungulu e za malamu biso moto yo kango face à face na ye mama na Alexis mikwe pande ko katakata. Merci Nico Sandro boy. Secrétaire, nga na lobi boy. Na moni le kola pasteur, prophète, a zui mission. Le kola moni ba combattant bazo kufate, nzaba ba ko kwazo bate la bango. Ye a zui mission pour abando bomba ba combattant. Naza ko prendre opinion nationale et internationale à témoin. Naza ko loba yango la tiema ina mon côté. Combattants nous avons couvert l'Iwa Moko ya mystique. Ils allaient beaucoup à pasteur, prophète. Ils allaient mission Oyazui pour na kubuma ba combattant. Tanga moni ke Nzambe ya bako ko azo batte la bango. Yesu Masia azo batte la bango. Ye alobi boye na pesa prophétie pour être mission na yezala accompli. Combattants nous avons dans likambo na mutu mo côté. Combattants ni ko escroquer biloka batute. Abundelaka mabele ba koko na ye. Mais le kola ye prophétie wana nzambe a lakisi ke ba combattant bazo kufa bazo kufa mingi po ba kota na ba église ba pekisi ba concert concert nini o ezali ya nzambe awa bazo sala business nga na za quatre vérités bango moko ba pasteur ba ya ko loba ko tubele pananga na ko loba yango soki balingi na loba na ko loba yango.
y compris yé moko prophète nazana tous les quatre vérités oyo bango moko ba pasteur baya ko funda ni bananga nakolo baya ko so balingina lo bayango mais nazako lo baboyé nazako mtia mai na mon côté liwa ya combattant nyonso pour le moment à partir ya mokolo lelo ki to moni ezali liwa moko ya mystique ezali mission prophète asali yango pour être abo ba combattant pour amoni ki ba combattant bazo kufa te na yango soki nzambe akitaki apesaki prophétie wana il faut alimbola biso prophétie wana de A à Z ndeko ndeko efforts alobi ndenge ndeko botamba lobi na arma tungulu batu nyoso bazali wana ezalanga na zate na komi place wana te bandeko mususu bazali ba combattant bazali esika mibale misato ya biso bazali ngane bi ngape na zali place wana apesa biso vérité ou ya prophétie après ça biso lumière ou ya prophétie mais je me souviens ngambu na yebisakiye que to solo la ki na bandeko nyoso ba pasteur to kutana na ba pasteur poete liwa e komi na communauté na biso mingi nous les combattants to sa ko prétendre te liwa nyoso mutu ya église to mutu ya libanda combattants aka présent place wana pona kola kisa patriotisme na biso bosanga na biso na kati ya mabele na biso ke toza ba congolais to yaka te po to banga mutu to il faut mutu wana za la combattant to yaka liwa nyoso mais soko tali sur 100% bandeko bazo kufa 2% baza ba combattant 88% baza bandeko baza na kati ya ba église kasi lokola prophète alinga bongola yango akomisa ngo epa ba combattant o bazo bundila mabele na bango ba koko bazo batela bango ye alinga ki na liwa ba combattant nzambe oyo alobi azali nzambe ya juste azali nzambe ya okendi mupanzi te nzambe ba kosela ke makambo te nzambe akosaka te nzambe akokisaka oyo alobaka pe nzambe asalaka a travers bato po ye moko moya kita ezate soki ke combattant moko akendeka na église ya koyiba nzambe ayebi mais combattant moko te na ndimi te jesus chef d'opération na mouvement ba combattant awa na yebite na nazo ko plainte mais nazo ba ko plainte ya ba pasteur ba iba nazo ba ko plainte ba pasteur ba viola nazo ba ko plainte nyoso na nazo ko plainte ya pro, nani combattant moko ayibi to a violé merci beaucoup pas journaliste mo na zana ngoyango merci beaucoup mais ya mbonati kabino un grand merci encore pour na ba disponte un bino boza na bino moko lo ba représentant na moni ko to technique sala so sin pom to kata moke Sir Lombongo le 14 juillet à Zoya. Pour Pessie Nzela Beta, pour Kamarambango, Bino Bozo Telemela concert, Bozo Telemela adoration, tout ça. Na lingi bande gobalanda, parce que j'ai un vidéo moi Beta Magina groupe le RDC en danger, qui est qui n'a pas son frère, n'a pas son azot, le baya solo penazo beta, pas combattant Bozo Salabo, c'est comme si azot défendre que non, alors azolo belabino qui a beta à solo tolo, toto à solo te. Bino Bozo, c'est un homme connaître ceux qui a force au papa Katakato Koloba. Sœur maman lor mong azoya ako beta to ako beta te bo pesi nzela beta to beta te parce que ba lobeza concert ya charité ndeko na biso je crois ya ka producteur a décidé déjà de penser à mbongo a loué déjà salle kuna na New Faith Church na Goodwood bino mombolo ba parce que kalaming te toujours lancer mission oyo pour communauté yeba parce que bana posa pe maman lor aya ba kum sanza ensemble ndeko journaliste au nom de la communauté combattante nazako yibisa na boye concert ezate na yibisa boye concert ezate après concert comme après concert avant concert mutu nyoso oya kotia libaya na nzela cette fois-ci tukutika la kupado na tamutu moko te blague koti sera lor mbongo esika ezali ndeko soko kosuka na jobur soka na jobur soko kusuka na Pretoria ou bien na Mpumalanga ou bien na Est na kosepela mingi oka kiliko konsole bandeko na biso baza viole na Est Butumoi bandeko na biso baza na Beni bazo kufa Butumoi konser ya business boye bisa ya konser humanitaire ya komela banani mbambongo komela banani bambongo o bozo bato bazo sala business bo benya konser ya Nzambe tocho la nzambe te
nalobaki na Serge Chaumba na lola tongo azakola na kana lobaki na tongo après vidéo asalaki ya buzoba oyo nyoso avant na Cape Town oyo ali ko se respecter a se respecter soki mudo aboyi ko se respecter aboyi ko se respecter mais cette fois-ci mudo nyoso ko tia libaya na nzela to ko buka libaya wana makambo ezate ke o songolo pakala songolo pakala ezate mutu nyoso azwa pare ya responsabilité naye aye bakeno komba ezali komba isilite pona moni balobi o ba kombata te to yebi je na bango je na bino bozo sala pour le moment ke kombata tel ali akimbongo kombata tel ali akimbongo boyebi ba kombata bazaka agité soke mutu songola ali mbongo ba ke kombata ndiko na bango akimi ndiko muzo akimi ndiko muzo akimi po patika la muke pose un moyen de combattre concert. Cette fois-ci, ce qu'on peut dire combattant Mbongo, au péché Mbongo, n'a besoin de naïe. Mbongo, yibagi, n'est pas combattant. Combattant, père, n'a besoin de couler, pour être Mbongo, yibagi, n'est pas ça. Il y a un bon côté. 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 Mais Moutoutou, Oyaza, Bossa, le Robino Bolingi, nous sommes toujours là. Concert et combattant. Toute façon, mais de toute façon, tout ça là, ma précaution, nous avons besoin de vous voir. Après concert, et vous allez comme avant concert, et vous allez comme après concert. Même lors de bon azongi, tout le monde a été, Moudalinga a se respecter, à tous sa business naïe, et bon attendeur, salut.